Basoso bazali kolela. Tongo etani moi elamuki omboka Kimbila. Baimboka bazali kolamuka pe kokende misala. Mama na bana, nakei. Okine malamu mobali na ngai, Nzambe azala na yo. Mumu, osibongami? Ndikuna mwasi aza wapi? Azananu ya kolala. Didi, lamuka tangwa okende koki. Mama. Didi, oroyate? Mama, naza koya. Ngai, kombo na nga Didi. Mwana mobali oyo azali leki pe moninga na ngai. Ye, kombo na ye Mumu. Utambotama na biso, tofandi na mboka Kimbila na mama na biso, pe nanu tokenda bisika mosusu te. Pamba te bomoi ezali kitoko awa. Moye engalaka makasi pene ya kozikisa. Kasi banzete pe banyama ya motindo na motindo lolenge bazwami awa, bazali kokomisa bomoi elenge. Bato ya Kimbila balingi mosala. Mibali na basi banso basalaka mosala. Kasi basi nde bazali kosunga pe koleisa mabota. Kimbila ezali mboka kitoko oyo moto nyonso azali na esika na ye. Kasi ngai na Mumu tolingi kosakana mingi. Zela, mbangu te. Esiko oyo etondi na misisa ya banzete okoki kokweya. Ah, eza nini? Keba, kosimba nzete wana te, eza mabe makasi. Ai. Ezosala mukusa. Nini ekomeli yo? Toki mambangu, omoni nyoka? Te, eza nyoka te. Ezosala nga mukusa. Ezosala mukusa. Omoni? Nayebisaki yo. Ezoswa lokola pilipili. Ezosala pasi. Yaka tozonga ndako. Ezosala mukusa. Azali konyokwama. Nasala nini pona kosunga ye? Natuna koko ya mobali. Akoki koyeba nzete oyo ekoki kobikisa leki na ngai. Na Kimbila, tozali kaka na batata na bamama te. Kasi bamibange pe lokola. Awa bazali kolakisa bwanya.
Mbote koko. Mbote koko na ngai. Nasalela yo nini? Koko, mumu amisaleli mabe. Asimbi nzete oyo epekisama. Asimbi nzete ya machacha? Oh, yoka malamu. Esengeli kosukola ye na mai ya petwa. Kende koluka yango na liziba oyo ezwami na ebandeli ya zamba. Kasi kaka bilombe nde bakoka likambo oyo. Okoyebisa mumu ete bana basengeli koyoka bakulutu. Matoi elekaka moto te. Matondo koko. Nakokoma na liziba pe nakozwa mai mpo na mumu. Okei wapi boye na kisangala mwana nga ya mwasi? Nakei koluka mai ya petwa na liziba oyo ebulisama oyo ezwami na ebandeli ya zamba. Koko alobaki mumu akobika kaka soki asokoli na mai wana. Nzambe azela na yo mwana nga ya mwasi. Nalembi pe posa ya mai. Oyo ndeke muliko kwa yebisaki nga te? Olingi nini? Yonan! Olingi nini te? Olingi nini? Okolonga na nzela na nga te? Ngai kisasa, kisimbi ya bilombe. Namoni ozali elombe ya mwasi. Ata olembi, ozali kaka kokoba na nzela na yo. Kasi nazali lisusu na makasi ta. Kolemba te soki nanu ozwi oyo ozali koluka te. Sikoyo, kende koyebisa liyebo, emema yo na liziba ebulisama. Matondo tata. Boni boni ayebi ete nazali kokende na liziba. Bongo ekosalema boni naloba na mayebo. Mayebo ya bikamwa bomemanga na liziba ebulisama. Lolenge nini nakomata ti kuna likolo? Napumbwe! Napumbwe! Mama, nazopumbwa! Wee!
Oh, mai kitoko. Nazwi lisusu makasi. Nani lisusu? Botala, oh nini? Tokima. Banoko, bobanga te. Banoko, ezanga didi. Na mimi mai ya peto apona kobikisa mumu. Wo, mwana mwasi kopimbwa na liebo. Esalama te. Na mai ya peto pona kobikisa mumu. Mwana na ngai ya mwasi, olongi. Mai ya peto pona kobikisa ndeko na yo ya mobali. Nandimi te kosimba. Ah, esili, mikusisa lisusu te? Oh, esimbi! Oh, abiki! Ah, matondi didi, obikisi ngai penza. Asali ndenge nini poko matina liziba ibulisama? Ajembelaki na liebo moko ya munene. Ya munene makasi! Ezalaka te? Koko alobi, esengeli koyoka bakolo. Pe kosimba lisusu te biloko oyo epekisama. Mumu, kokima lisusu te.